Allô, allô. Bonana. To pesa ba lo sako, to pesa ba mbote. To pesi ba mbote kuna na luango na dioso. To pesi ba mbote kuna na Angola. Na mbanza Congo. To pesi ba bonana. Kuna na Kinshasa, na bande kwa RDC. Na Congo Braza, Congo Mfa, Congo Mavula, Congo Ngele. Ngai komo na nga Clarissa Kwala. Tambola na mokili ososola bandoki. Tambola na mokili ososola lokuta. Tambola na mokili ososola ba jalousi. Tambola na mokili okanga ba lwemba. Ba lwemba bakanga mboka. Yo grâce Lwembo Suki alias Ngolo. Nina. André Rodriguez Lwemba Bosuki. Maintenant Siko Oboe. Bandeko ya Kongo Mfa Kongo Mavula. Moto ba bengye Fay Monama. Moyibi ba photo Clarisse Akwala. Fay Monama. Moyibi ba photo Clarisse Akwala. Naba Albin Lesembe. Naba Vieux Bougie. Hervé Bantimba li passe à l'okuta. Naba André Rodriguez Lwemba ba miyibi. Ba basi ya miyibi, ba tata mosa ya miyibi. Ba ndekwa miyibi. Ba basi ya miyibi, ba makangwa miyibi. E fay monama osuki. E lobo sala ki video. Yo fay monama osala ki video. Yo mdo ya ko yibi ba fota Clarisse Akwala. Osala ki video, yamba ki moto. O yamba ki mwana ya Michel Ntsangu. Na Facebook na yo. E mwana ya Michel Tsangwa lobi noni. Apesi yo komba ba nani. Apesi yo komba ba Lwemba. Ko sala semblante ke yo yebite ke wana famia ba grâce Lwemba. Ko sala semblante yo fay monama. E bo kanga minde na place wana. Bo kanga misiko na place wana wo yo kisiko ba skandal. Na repesa bino site moko komo nango. Mampuya.com. E tango bino wako kena na siti wana. Ya mampuya.com wana. Boko nako mwana ba skandal o ba Lwemba ba sala. Boko kena ko mwana ba skandal o ba Lwemba ba sala. Ba Lwemba ni ba nani? Ni ba ndeko ya Chibota Antoinette. Lwemba o ya kanga Congo. E bimina monoko ya grâce Lwemba lobiko yo. Antoinette Chibota Lwemba azali moto ya Congo Kinshasa. E yo fay monama kosala semblante. Kosala semblante na témoignage ya mwana Michel Ntsangu wana. Oazo loba na yoke yeba violeke ye na bato wana ya katoliku wana. Kosala semblante. E kombo ya Lwemba wana ifo kwa sosia ango sikoyo na grâce Lwemba na Antoinette Chibota Lwemba. Oba kanga Congo. Baza ba sirene, ba wuta na sa mayi. Bosa la semblante yo fay monama. Yo mo yiba wa foto a Clarisse Akwala. Ba ndekwa Congo mfa, Congo mavula. Ba lwemba ba bimina mpolele, ba bimina mpwasa. Ba ndoki, ba to bako yako yiba foto a Clarisse Akwala. Pona ba kena nango wapi kote. Bo tuna nani bango yo André Rodriguez Lwembo kwa ibuanga. Pona nino change Facebook na yo komi tete de bigos. Oro kenda ko yiba ba foto a Clarisse Akwala pona osa lango nini. Yo fay monama. Oro yako yiba ba foto a Clarisse Akwala pona osa lango nini. Yo Albin Lesembe. Bandeko ya Congo Mfa, Congo Brazzaville. Congo Mavula. Botala Albin Lesembe. Simba sac. Escro. Mo yibi. Mafieux. Ako yako yiba ba foto na kati internet. Ako yako yiba ba foto a Clarisse Akwala. Bosuki. Yo Hervé Bantimba Bosuki. Awa toko lo bana biloko. Ba Lwemba. Me siko bo kenda siko yo na page ya fay monama. Bo kenda ko yoka siko témoignage bazo pesa kuna. O makambo ba Lwemba ba sala. Ba Lwemba ba kanga Pointe Noire. O ba kanga maya ya la mer. Ya la plage. Ba ndoki ba bimina polele. Yo grâce Lwemba bo komi na Sony. Bana. Robert Poiti, bazaba ndeko na yo ba Lwemba wana.
Okuma boya bango sigoyo. Basaka ndeko na yo. Yo Robert Boati. Alo, pasola mpoke sigoyo. Pasola mpoke ba luemba sigoyo. Bandoki. Bato ba infiltre ke bato. Yo tete de bigos. Clarisse Akwala bino nebo za fami morote. Oyoki. Oyoko jiba wa foto Clarisse Akwala pano kenango api yo tete de bigos. Monsieur a dzanga ba video. Monsieur suki na ye tondana suki ba cimetière ba chinois le kola mutu. Ba cimetière ba indien le kola mutu. Ba cimetière oya ba brésilien le kola mutu na ye. Bandoki. O kombi salisa na bino suki wapi. Yo grâce luemba o kombi salisa suki wapi. Asuki na boloko. O kombi salisa suki wapi. Oya boma bato. Oya zaki na front 400. Asuki wapi. Asuki na kata boloko. Bino bandoki. Yo fai mona makosala somblote. Ba yiko devoile ba luemba. Nelikola Facebook na yo. Ezali ba famille a grâce luemba wana. Maintenant, boyoka ki sikoyo. Boyoka ki ndenge nini, vadwa koloba. Alobi nini? Alobi mwana blondine, blondine mwana ya Chibota Sasu Luemba Antoinette. Akeko sa nini? Akeko depense mbongo bele kuna kosa sa ba anniversaire so ba fête. L'histoire se répète. Nani ayaka na kati ya France pona kosa l'anniversaire. Ezali Antoinette Chibota Luemba Sasu. Chibota Luemba Sasu Antoinette ayaka kosa l'anniversaire. L'histoire se répète. Mwana na yeba kosa l'anniversaire. Telle mère, telle fille. Chibota Antoinette Luemba bango moto ba six ba bango moto ba kanga Congo. Bango moto ba kanga bana ya Sasu. Bango moto bakanga Congo, bango bakanga Sasungeso, bakanga bangeso, bakanga bana Sasungeso nyoso tu, ba luemba, bo fongola bangeso, bo fongola ba Sasu, bo fongola bo mwanga, bino bandoki. Bo kanga mibale bamboshi, bino ba luemba, bo fongola ba kisi na bino nyoso tu ezana kata place de la République na kata pointe noire wana. Na place de la République ba kisi na bino zali wana. Eba kisa Sasu ngeso ya zawana na Brazzaville na na rompo ya mungali wana. Bakisi na Obelix wana ya rompo ya mungali. Yo Antoinette Sasu, okanga bana ya Sasu. Antoinette Sasu mota kedako sala aniversaire omo kilimo bibe ningana. Botela siko blondine, mwana ya Antoinette Chibota Luemba Sasu, ako sala pe lisusu. Kaka ndenge mama na salaka. L'histoire se répète. Après sikoyo, tete de bigoso, grâce luemba, bako yiba ba photo a Clarisse Akwala. E yo Bernard Renard, yo mto tida ka base ba vili, ba Amazon ya mbeto, ba Amazon ya séduction, bako finga Clarisse Akwala. Yo Bernard Renard, Pungi, alias Pungi, Sommeil, yo mdo tina ka babase ba vili ba mazono. Ya seduction ba sirene. Bago figa Clarisse Akwala. Yo. O tiki mwosi na yo andako. O kene rojwa ba sirene. Ba mazono ambeto. Ba mazono ba tono ambeto te. O ba tono as jalousie. Bago sima ba video ya Clarisse Akwala. O ko rojwa Olga misutu. O ya boma mama na ye. O ya boma mama ndeko na ye. O ya pumboka na butu. O ya sali chauve souris. Boko bloke ba video ya Clarisse Akwala. Elele wa suki wapi. Na wa manifesta lokuta. Na wa manifesta vert, jaune, rouge. Bo suki wapi nango. Bande kongo mfa, kongo mavula. Awa toso kangi ba ndoki nyoso tourne ba vampire. Ba vampire, ba chauve souris. Ba Bernard Renard. Be Jim Nkayi. Olga Musutu. Tete de bigos ba sirene. Grâce luemba ba sirene. Fai monama. Wako lala na parena ye. Bosuki sikoyo. Bosuki nenga bino bozali wana. E bino ba luemba bo bimina mpolele bo bimina mpwasa.
Bobimi na polele bobimi na poisa ba lwemba bino ba ro si ba bino ra clairer ça quoi là bande ko ya kongo mfa kongo mavula ba lwemba ba suki ba ngoto ba kanga ba ngeso ba ngoto ba kanga ba mwanga ba ngoto ba kanga Denis Sassou ba kanga bana ya Sassou nyoso tu na sa mayi kuna et tozo pesa moto moko lo sako tozo pesa moto moko lo sako komo na ye mfumu Andeli bebe. Mfumu Andeli bebe asa bengani ba sirani nyoso ya fleuve Congo nyoso wana. Asa bengani bango. Na restaurant na bango mami wata. Oye zo tala bino bino pe zo tala ngo. Bandoki ya Congo ba bimina polele ba bimina poisa. Opposition lo kute bimina polele bimina poisa. Bino opposition lo kuta bo bimina polele bo bimina poisa. Bozali complice na sasungeso. Bo suki nenga bozali wana. Vous allez le moko ko loba isusu te bandoki bino ko sala ndoki bosala politique te et république du congo batika ko sala ngote et to laksa ka dega nini ba kanga mboka na ba armoire ya lokuta na ba armoire ba kanga la mairie ba kanga mboka na ba symbole ya lokuta ya ngoyo to laksa ka bino république du congo ne batika ko sala ngote et loko bangwa zo bunda kuna bazo bundela République ya Chibota, Luemba, Antoinette, na République ya Sasungeso Deni. Kune zaka ba kisi, na sorcellerie. Ebo ko mona système na bango ezali nini? Ngabu tuna zo lo bango te. Jacques Okuya muta zo lo bango. Système na bango ezali nini? Ezali système ba bébé noir. Ezali système ici on roule en béba. Ezali système joyeux bomaye. Wana système na bango ba bébé noir. Ya joye bomaye, ici on roule en béba. Naba sirène, naba vampire, naba escroc, naba manipulateur, ba pervers narcissique. Ba carte nyoso wasi ba betango déjà. Donc bino ba congolais ba loba souté que non, nani to yebi ba carte nyoso wasi ba betango. Jacques Okuya sa yaka sa lo makamo nyoso tout nde ma bomantsuru. Robert Poitier, il y a le Macamonios au tout. Allemand Antoinette Chibota, Sassou, Antoinette Chibota, Sassou, Luemba, Azali Mota Congo Kinshasa. Donc, moi, ça la semblant que l'Ambochini. Té! Et Mboto à Kagambo Kazali, Antoinette Sassou Ngesso. Na bananaye, na mwananaye blondine. Ou à quoi ça va rituel kuna, na Dubaï. A Kimi Pointe Noire. A Kimi Pointe Noire, à l'embigo keno sala rituel, à kata Pointe Noire. A komo keno sala siko rituel na yewapi, na Dubaï siko. Et Antoinette Chibota Luemba, moto ya ko sala kama anniversaire a minene minena wa. Et bino bo yebi angu. Et loko bino bo mwona nini, bo mwona kaba mboshi. Tongo midipo kwa kaba mboshi. Lo kuta la bino yon sobo kwa ibuanga. Opposition kune za la kate. Et Claudine Mounari ya kwa ya buanga monene wa ya Pascal Isuba. Bino nyoso tu bozana lo kuta bino bata ba diaspora bozana lo kuta. Bozalina lo kuta bozana lo kuta. Et République du Congo batika kosala ngote. État de droit batika kosala mate. Na kati ya Congo. État nation batika kosala mate. Kuna ezali République ya Mumberto oya ko yibaka mbonga bato. Mumberto oya ko yibaka mbonga bato. Ezali ba bébé noir. Ezali ba sirène. Ezali abasio bazala jalousie bazala kata séduction. Basio ba tonisi ba mèche na bango na kolo ba mutu na bango ba cimetière à Inde ezali kolo ba mutu na bango. Ba bengi ko biso dozo sala république. République a wapi kote. Kuna république ezala kate. Kuna ezali séduction na séduction. Kuna ezali ndumba na kindumba. Kuna ezali moyibi na moyibi. Kuna ezali ba slogan ya lokuta. Oh, qui a vu le père a vu le fils. Qui a vu le fils a vu le père. Le kouta la bino bosuki. Et bo yoki sigo ndenge nini. Pasteur Numazalai. Abimisi sigo nani. Abimisi koline makoso na polele na mpwasa. Bo yoki pasteur Numazalai ndenge nini abimisi koline makoso na polele na mpwasa. Scandale sur scandale. Ba luemba makoso. Ba makoso luemba, ba luemba chibota, ba luemba pambu, ba luemba makaya, ba luemba chitembo, ba luemba poati,
ba luemba tati, ba luemba kana ba luemba, ba luemba na ba luemba, o ba bateka bandeko na bango kuna na Haiti. Bokene na Haiti, bokene na banti kuna na Guadeloupe, boko mwana ba luemba bazali kuna, o bango batekisa. Bateksa bandeko na bango bazali na Libreville. Ba esclavagiste, bino ba luemba bozaba esclavagiste, boteka bandeko na bino. Baluemba makaya, baluemba tati, baluemba chitembo, baluemba chikaya, baluemba chibwanga, baluemba, baluemba na baluemba, baluemba grass, baluemba André Rodriguez luemba, baluemba na baluemba, lokuta na lokuta, moyibi na moyibi, wakanga mboka, esiko wakangami, siko mobimina mpolele, mobimina mpwasa, moyibe wafota Clarisse Akwala. Mateli les yeux bosuki. Bosuki nenga bino bozali wana mabijipi. Bozaba sirene. Bozonga na sayi. Bozonga na sa mayi bino wuta kuna. Bino wuta na sa mayi kuna bozonga na sa mayi. Bandoki. Basa bandoki. Bakoko bandoki. Batata mwase bandoki. Bamakango bandoki. Bozaba bandoki. Bozaba bandoki. Bozaba bandoki.